belo rango papa tata nsansi bongo tata papa oyo na kotika premier contrôle nanga premier contrôle nanga ya mwana azali mutu moko azali déjà destiné na intervention chirurgicale ça n'est pas fongola pona kokitisa pona coopérer ko bongisa mbuma wana kuna na kati balongo lango mais avec les traitements phytomoderne c'est-à-dire toujours ko pesa kisi toujours frapper place wana maladie ezali quand toujours frapper yango okomona tosali oyo tobengaka biso na cabinet phytothérapeutique déboulonnement ya maladie c'est-à-dire toujours bimisango donc okomona yango yo moko ndenge ezobima glande prostatique ezalaka affectée par 3 maladies oyo bandeko fo bayeba ya liboso eza tango ezokobanda na ebandeli oyo tozobenga prostatite c'est-à-dire une inflammation na niveau ya glande prostatique c'est-à-dire eza na niveau ya infection basigne clinique ya maladie oyo tozolobela prostate okomona kosuba eza mwa pasi na médecine tobengaka yango dysurie c'est-à-dire po moto asuba okomona azosuba na difficulté okomona moto mosusu azosala miction à régorgement c'est-à-dire omona azosuba ndambu omona kaka soki asubi 5 minutes eza ebele omona ayoki lisusu mposa kosuba alors okomona mpe soki moto asi azwami na maladi wana omona ke aza na baasthénie sexuelle moyen organe na ye ya mibali efonctionne normalement ezali kofonctionne donc omona moto mosusu akoattribue yango na bahémoroïde alobake non naza na bahémoroïde ezotungisaka nzoka nde eza hémoroïde te phytothérapie congolaise tozosoigne kaka maladie ya prostate te tozosoigne bamaladi ebele neti basi oyo babotaka te stérilité primaire na stérilité secondaire tozosoigne yango tozosoigne bainfection urogénitale ok tozosoigne bahémoroïde interne na externe tozosoigne dyscarthrose oyo babengaka hernie discale donc dans 2 semaines colonne vertébrale ya motu ezongi normal tozosoigne diabète ya type 1 na type 2 anémie ss tozokopesa bakisi oyo ezali kocorrige bacellule falciformée na kati na nzoto ya mwana wana ntango mwana bandi déjà traitement wana okomona ke basigne clinique nyonso oyo baboti babanda komona kotungisama mwana azolala te kosila makila pamba déjà ntango tozopesa kisi wana ezomatisa makila na vitesse voilà vitesse makila ezomata hémoglobine ezomata na rapidité wana baboti babosani bakrise bazo oxyde baboti bazolala kimia vraiment nde mosala oyo tozala na kati na kosala na cabinet phytothérapie en tout cas vraiment docteur nga pe nalaki na Luanda surtout na kobenga vraiment makasi bana o jaenda mabor petrongol bana tout ya Luanda bino bozotungisama docteur zawa nzoto ezanga pièce de rechange yo mtolingaka nzoto na yo babibino tout bana imbonde partout bana Luanda Benfica wapi boya na avenue Opala numéro 4 avenue Opala numéro 4 na commune ya Kasavubu les places cabinet phytothérapie congolaise ezali o biso tozali kosala mosala moi numéro ezali de contact tozana 089 98 79 411 plus 243 81 027 53 75 plus 243 81 027 53 75 surtout nous traitons sans intervention chirurgicale. Zambé, moi c'est mon la patronne de la baronne et ma femme d'affaires tout. Esther Kabelo sur nous Esther Kabelo et qui m'embango na quartier 1 à face à Western Union Esther Kabelo zawana so uti na ngambo kinkole bakinga sana zoya kitambala moko na Betani na kanisa arrêt tribunal au Betani okomona Esther Kabelo ngamba masina sans fil so uti na yo makala bakomi na kini seke kitano kamba mona victoire wana avenue Lokolama numéro 1 omona so pankati ya Esther Kabelo représentant Jésus donc il y a représentant avec Jésus moi c'est mon malade moi c'est mon kolo moi c'est mon Nzambe ba Kabelo bien et ça va pas Esther Kabelo ba Kabelo bien
il y a qualité. Donc, ce que vous m'appelez bien, une ville, elle va bien boyer, c'est que vous écoutez maman, Esther Kabelo, tous les sortes de Kabelo. Balance frontale, il y a original. Et closure, il y a original. Le mot, il y a bien, il y a qualité. Ba femme d'affaires, pour bosser la coupe à Kabelo. Bon, mais comme ça, on te peut Esther Kabelo, on peut s'abîmer, on a pris mon cousin abordable. Donc, il y a quand même vraiment qui m'a pour à quitter ce bloc qu'on a déjà bien. Nous, Esther Kabelo, vous avez peut-être ce numéro 090 17 45 297. Il a 090 17 45 297. Aussi mbalama ko Esther Kabelo moi c'est Nzambe la patronne, la baronne ba femme d'affaires tout. Basala na bango ba relation ba kosa. Biso to la relation na Milfe TV, la chaîne des opportunités. Ya PDG Wabelo Rangwe. Soki ozalaki alzana biro. Belena chanja libon deli na komananga na sistema mikanda yaya na tinda na biro na yo kasi lokolo salaka na biro teo yaya na lela na monogoninge Milfe TV landa zala branché. Tu sais quoi, opportunité va perdre en moté. Bah saisir ça kaka, on ne sait jamais. Opportunité faut qu'on saisir en haut. Donc ce qu'on loupe en kaka, on a zéro. Donc biso to tingama Milfe TV. Il y a PDG Wabelo Rango. Ah Zala branché qu'on a pété, on n'a jamais déçu. La chaîne des opportunités. Basala na bango ba relation ba kose. Sokolingo ya baraya kana Milfe TV. Tata, ayala bakutate, tata, Wabelo Rango, tata, ayala bakutate, tata, Wabelo Rango. Beto batongo dila tudilange. Mwana mutuga lutavangi ngadi. Je pense que les jours où nous avons eu staff qui Gabon à Luanda. Et si nous sommes là, nous sommes Makambo. Et nous sommes Tina Bujumbo. Tu es bien, toi, la famille, en Afrique, na Bujumbo, kuna Magali, Jules, na maman Ayomo, Marie, Bayoki Makambo, Oyo, Babandi Koutine, la voice. Pourquoi vous se comportez, mais pourquoi vous se comportez, boy? Si vous n'y soyez moi si dans un salaire et puis moi si à vie sur si vous puis côté à l'équipe n'angai ah toi bah toi si quand le pango hein mais kaka kukuta pas même une semaine bah mon nanga bah comportement nga ça sport kala na ba champion DD ba champion limo sokoto mais na tika mais n'est-ce que pratiquer mon anzoto à moi si au monde était que bon nous besoin de savoir quoi lit na komi kuluna luka bukum ça mulimo moko suki ba brigand hein mati sisi mokolo grand frère il y a famille eh au kata makambo mati il faut le cause solution ye sisi mokolo on so kata makambo so kata mambango bien te mais ngana ko regretter na sisi mokolo pourquoi il y a so benganga na téléphone après ça ko ba raison moko bo ça valable mais na mobile hein. Oh, hey James, nga non se pena ngai te na ba comportement na yo. Hey James, yo ka soniko, o ezalo pangwa sika bokoti, pas même 2 semaines, ma confie bandi. Jenny a sa box no ya James. Hein? Jenny a sa box na yo. Hein? Boso ka bota ma de bosoni te, mwana boboti de boraza moi si. Ndinga za baza na éducation te. Po bosa ba buzo bana misu na ye.
sika na kombo na Yesu na moya sika. Atinda te pomino bato mokili bezwa. Na soneta moto. Ah! Sali mama. Ah! Bisa ke ini yushi na kumboti kwa kushana kwa jana ngushika wa wome ama mwana makwa wome ya ceremony yari atekinga sifando uyungana bimna za batashite mwana na bete ba shondoro mindongira na bete ba kukwa kutamatama na ye na bete ba pika keto ba kambungu lelo na tsena dese kitingitingi kashu kuchari kuchari Fufufu ah sali mama ah sali Jésus ah Nkeba nkotsela ngama wa nkeba olingola kisanga ini na yebisa kiyo shoke kwa mitanga bitumba mpesha yangu ni kwa opesha kite pula yaka oyo fingi shinga iki ngaba yebi nga sifando mutu ya makaji ilumbi na shomo sagrandere nga yeyu onja na musharu yu kapiteni kushari ngabo yifuna ni yarima kibu ujiva kubu ni wani ishari nga pasi ujiva kubu ya mkule yu mwana hapo kibi kupata yu rengu jatu bakisha kwenye bishima na yebisa kiyo nini soki kumitangu ya bitumba ukuta na bayini kamata chene china yu pese ngori pwempwe uyu babengi biji wani jari bitumba na yu ngapuva nangesha na desa kitingitingi kasi yu uyu nanu kuyiba yangu uisha puva na yu kuchira ngero ngama wate uisha rukutu uchi kushokuna ujo fente bure rukutu uchi Woko bunda, woko longa, ngawe shari onja na musharo yu, na benga mayuho, kashilolo yena sifandoki, seke pete sa kukura, puna nini yoko matofandoki ti, ukukuma yango, birimo wo, yewa, birimama, yewa, birima ne ya dierike, eye birima, eye makarabiako, ukufa buatu kufa buala, obomi buatu obomi mboka. Pardon James Kola, Jenny, je peux respecter kata ya James. Ata zoloba, yebango mobali na yo akombe ya muta ba quit. A changer les sous-té. A changer té. À chaque jour na sola ba gene, ba whisky, ba lotoko. Mais James, ngana ya pona tia kimia. Na lingi désordre té. Omoni lelo so bosa lelo ke Bosala divorce na Jenny. Moi no bo tia wapi. Babiloko memela nga divorce na papa na biberon yango yo oyebi bien. Babiloko memela nga divorce na papa na biberon ba lire oyo. Oso memela Jenny. Non, yaya. Jenny, pourquoi nga pesa ki ya confiance. Na biloko nanga a gérer akoka été nga moko na bisko nino sali la yo na préféré na c'est l'autre moi boutique ata mini boutique mo boy o te kaka o zanga ata mbongo te pour ça on a dit ya James et ben nous akaba problème mais sur c'est le moins loko no mo beta libaku ezati donc tant comment te ka comment makenga si on comprend bien on dirait les kinanga moko azolinga kaka détruire yaya na ye donc Valère yaya ici là ça va ngana likamute et puis makamambo no parce que dia maboko non baki lilo atwelinga ba diama yango ya James tekina na obuya ntamaka kwa zati buzoba na onde sala ke ba lobelo vérité na makako te ngana koma sac ya box no ndako mabezati mais ba ki ngai Jenny na pe la famille nzamba ta un jour en fait
Oh. Bon, donc, problème, il y a un thème, il y a qui te dit qu'on a un Ah, voilà, bah, impolitesse. Oh, Jenny. Donc, ma cam na yo na mobile na yo ngolé onga. Tolo ba bongo. Mati yo payé ba loko lobi bongo. Non, il y a James pardon call. Arobase atindela Oh, ko là, biloko. pardon. Non, simba yango te. Na biso mo Toi, ko faire. Les amis le petit France. Ah, merci. Nande ni nga peut bloquer na wala gérant lui. Hexagone. Oui. Et obengeli yanga na yo, oaza mutu lokola ba kokoti to bandoko mbuka na kala, na ri de kokoti, aya abo manga, allez. Mate ngelo na sa. C'est pourquoi tu me la kisi la kisi na comme je. Ya, ngela sa mate. Mate. Ngela sa mate ngelo. Ngela sa mate ngelo. Aya abo manga. Kende suko benga e. Kende ko benga e. Ngela sa mate ngelo. Azabe mutu lokola ri de kokoti, azabe sina yo. Azake kono lo bete. Ozake kende si ma ko to peka mtoko na yo. Yo ko ko peka na. Oh, yela pesa na famille. Yo, osana noma. Tata, Chandira wa bendo rango songa ngangu zakwe. Tata, ayala kwa kutate. Baby. Onki, makambo za misteri. Bato kima kilobi pour makambo wana. Makozomona. Amoni bituma lobi zaki mabe makasi. Pe tukutangi na moto moko waza force makasi. Ndenge nafandaki na bulaki. Samson Afrique. Pe na bulaki yoka na bisa. Na bulaki ya trop. Ndenge moto na beta ki biso lobi. Donc kufa soni mona passe. To kende to luka po yende abakisa biso makambo. Samson Afrique. Bebe. Biso to kolukela yo wapi? Amboko Sangwa mokili bon makate. Ozada kudala, oza maisha na poza check na poza ikande ba informa ki ngai muto. Bwanga te. Samson Afrique. Wa tolong. Ayala kwa kutate, tata, wapelo rangu, tata. Ayala kwa kutate, tata, wapelo rangu. Laki mwana veritable pour nous tout confiner. Yesolu bande kubalinga mi ya bana ya nzambi. Nzambi na biso alubi buluka ngala bafaso nya. Nyonso. Na yetse kabinu na sana mafuta. Haleluya. Amen. Mwana mebi bino na ngomba oyo. Ye mugu. Papa na biso pasteur. Ushanje kumu benga ye pai. Na yuke ngomingi. Beso benga ye pai. Asala kama nana bano benga ye pai. Beso yaka pasteur feri ngoma. Me akebu bano benga inani. Ba uno benga nani? Pai. Mutayirije nga fresh senge. Fresh senga kutingana za ushukula. Na mai. Ayimshinga. Arubi papa bakumu benga pasteur pai. Ngala sala ka benga nga pai. Yaya, yekuti kuzobenga pai pai ngabu koma ti citron. Ya cre citron. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ma president zo kangiri longi nini? Wa igreja na yo. Ndana yemsa kabinu. Ngala yemsa kabinu nazi la tangu na ngata na ngai koko. Bande kubiro bibujira katangu. Kuwena temona na nzambi. Felicenga lobi dolala wapi? Nambuka ilanditi. Nambuka ilanditi. Tuna inde ba merishinga. Ba merishinga basanga bukoko na zaka abuyi. Bien mais na langwe kati na kono na zaka abuyi. Yesu kolu Yesu. Haleluya. Amen. Sona zaki mtu mabeme na langwe yena sali bujoba. Na sali bujoba te. Na fungule mkanda. Na za kutanga ya binu. Bosomi kati na kolo. Biblia zo yemsa bushomi. Soko zangi bushomi umuna nzambe. Oye zangi bushomi umuna nzambe te. Ziklasi wa beno. Mwana ya mutambongo za mutambongo. Tata na yuwa bero rangu. Ziklasi wala zala bushomi. Lelo ya zala mboka bapaya. Haleluya. Amen. Alubina ngapa ama yebona kutindira biro kuye igreja. Luka sere moka uya poto. Eza sere nani? Nano na lubite. Uye kuzala mama nani? Nena aja mama president kushake poto. Au kima. Yekre mayebu. Omoni ba biloba lobo so loba. Papa felingo ba not papa not dirige so boeti. Yekre nazo se plete ta mukie ba comportement zo fiché. En plus ozana na ngomba. Na ba verso te na Bible to yebia ngoti. Papa ti rote abiso ngoti. Yo na pesa la Bible. Yo sa la Bible. Papa ti rote abiso ngoti diakre. Alléluia. C'est vous mona ma président joy. Ateli milanga mingi. Yo tala koteli milanga. Na koteli mela parce
seki makambo ça eza malamu te. Frère Simba boy. Simba boy. Donc, nalobaki naosala pasteur surprise avant pasteur aya na ndako na nga lokola no bénédiction ye na ndako ya leki na nga nazwa libota na nga toya kotala pasteur bonga pasteur isepelisi nga makasi isepelisi nga to nayoki na ndako ya leki na nga mosali na nzambe moko aye wana esalinga bien parce que nga mpe na priaka soki orumelaki msolo ngomonaki biso toyekisi mboka na libota na nga mpo na yokalaka basango moko taleki oyo mwasi na nga tieni manitu oyo mwana nga ya mwasi debo alors paster nayebi te boni na mboka mpona église eza mpenza ya monene je crois ambon bible elobi ete esika bayambi bino bopesa esi esika bayambi bino te bopopola sa mokolo bosala nini mission oyo nga nazwa ya koteya sango malamu bisika nyonso eklese na niveau ya village vraiment eza kaka moko oyo ya ngai nzambe apesanga mpo ete nakama soki mama nati azwi ngai naya kosala losambo na ndako na ye ayebi ti ayebi nzambe oyo ngai nasalelaka nzambe oyo ngai nasambelaka ayebi likambo nini oyo nzambe azosala na mboka nde permettre ke ngai natya makolo wana me nakoumela te naza na mosala mingi ya nzambe na makanisi na ngai nakosala poso mibale pamba apui nazozonga na ngai na village yo okokilisanga nalata mokashi yo okoki kozonga boye te soki opamoli na bakinwa te nasololaki deja na sisi mokolo bernard naleki na ye sisi olingo sokoto nalongola na mokashi na sisi ekita champion baza na lopango monene na limite okoki koplante église na wana mpo na kinshasa mpe ozala na église manito nzendo nayebi te moto na nzambe nayebi te loko te yaleki nanga me na kosenga na afoloba folekisa mono sava mosala naza biso torumeli deja wa tozokende malgré mokolo ndako mpe aza te me problème ya te nga na ozela kaka na yango na ndako okosalisa ngai ntango nazalaki na mboka emonaki bandeko mibale batindaki ngai na susi de priere nabi basalaka soki na chaine moko milfeti shima aza soki na poisson nasambelaka mpo na bango yebisa bango ke paster azali awa grâce à matine nayebanaki na bango poisson immortel wana peti na ngai kone les grands journalistes famille na ngai donc bango tout wana mimi na bango nde nazozela mpo mosala nasala sava mosala naza mpe ngai nazwi cope mutu nyonso aza na besoin prière parce noluka yo nakoluka yo ke plutôt fredi noblesse dan ami na nga aza na besoin maboni oluka yo baza mpe na bapaster na bango akometumisaka te mpo baza na bapaster na bango mosala naza pardon mama avant yamba yo il faut nayeba plan préféré na yo parce que mama alambaka tiaka madesi makasi bon oui bon nayebi te plan préféré non naza moyombe nde biloko na biso voilà mama kolamba yango tozwa bénédiction avant yo kende vraiment papa nana besoin vraiment na ndako na biso mpo oyo nga namona na ndako na nga eza ka nzambe nde akopesa solution po soki sava mosanza biso tokoma ozonga na biso togodela nzambe parce que nzela kotambola très capital Seigneur notre Dieu oza malamu mpona biso bible ebengi yo ozali ebandeko ozali suka nzambe na bomo natiki kokende bandeko na nga maboko na yo na ebandelo ozalaki alpha na katikati ozalaki emmanuel mpe na suka komi omega
Seigneur, protégez Bambou. Et nous le mettons toute arme fauchée contre nous. Il sera nul et sans effet. Ce bon matin, c'est un ami tout quoi. C'est la chauffeur. C'est un ami moto, c'est la chauffeur. Ceux qui n'ont pas de col. Eh, Yahweh, nous sommes dans la Bible. Petit caté qui est du Cameroun, la Bango. Qui me l'a vous avez la carte de la Bango. Comment on a eu yes. Vous allez nous contrôler d'Israël. Il y a le Seigneur, mon sang, tout le monde de Amen. Non, bango ye a ça qui n'a fait. Na fait bango ça mon lobby. Rien c'est la politique. OK. Donc tu as ça que tu pas connaître José Malaka qui t'a mwana. Pardon bokena pardon. Ma bokende na Yesu. Ozana place badioga ke tangu pa ya zalaki esa ndoko sala babuzobo yo sala ba bêtise oyo makambo ezalaka te baza na raison. Mbamba ningi ozotanga awa pa ya ndako yebisa biso yango te donc pa ya zalaki awa andako sala buzoba wana te so boye tokopanzana kaka boye bien yo olongo otiki biso totika lo continuer banini na biso okende ka pesa nyonso otongana lobako matransfer lobaka oyoki yango na mwana moke azoyeba mabe na yo omoni funa temeloko osabolamu akosinga makambo alandaka ntina shamba place aza kubondila kaseri akutanga naza kubondila atelema tubunda na ye na mabe osala makambo luba wana sona libile luba omonanga mabe mutu azoyoka mokongo pasi makasi akomela yango molangi moko na ntongo molangi moko na poko na mwana mwasi akomela molangi moko na mokolo moko. Ouais, produit Maman la Reine, balobi toujours, balobi yango birin, donc c'est-à-dire azo aider on passe ba sportif, ba artiste, ba chauffeur, ba tonyoso, ils a bien médicaments c'est-à-dire traditionnel, ils en ont bien ingrédients tout au bino boyebi na kati. Vraiment ils a bio, ils a mboka, ba makasa, ba matiti nyoso boyebi, ba mondongo, ba kitamata, ba biloko nyonso, ba lumba na kati. Donc il faut qu'on consomme c'est parce que nous avons témoignage pour être bilé quoi. Vraiment c'est trop bien c'est payé. Pas peine on consomme pour déjà toujours ba éco. Ah il y a bateau ba utiliser on le ça va. Donc comme ils ont des ingrédients tout en tout cas c'est formidable. Vraiment courage allez. Ani na jambo na iba bisusu baza otemila ngawa. Bolo za bolo nanga. Nzaba yibanga lobi. Ah na yiba ko. Oye c'est bon, il est déjà Nzambi. Vous avez dit, ma bonne n'a pas la bille. Ma présidente. On va s'en témoin. T'es la lobby, n'a pas voir la cotisation, tu vois qui pour la matin, il m'a mon bouche. Bon, il va vous connaître combien 30 000. Bandi, vous avez 30 000. La 30 000 wana, vous l'im changa. Enveloppe mon pays, vous n'avez pas le président Alain. Nous avons maman na dette. Ma maman, tout va bien. Na kichasa batinda ki enveloppe. Na tirizango taler ya. Amen. Est-ce que tu veux dire que ma belle na tirizango te c'est? C'est bien tirizango. 530 azo vanda paranga. Na lingaki na 30 000 wana. Na le wana neti 5 000. Na sombire yeba besoin na ye. Ye monda luba. Na ndenge ni? Asengi yo. Na ndenge ni? Ai mukoro na yibisa ngai. Ma président. Ai bisa ki oni sama kama yibisa ngama mama yibisa mwa mbali. Ma président tellement lukula lambira ka président, lukula lambira ka pai. Ndako mali ko nyosu kugangira ka bisu pama. Yo sama président muzala ndiluba te. Pe uzala mafuta te. Mafuta seto. Ngana mona mocha général Gilles. Mama Charlotte. Kabenya. Azala mafuta, yo zala na mafuta te. Tara bazala mafuta, nazala bilembo, ngala chaka bilembo. Shona simbi yose kuzala bilembo. Ilembo, azala ilembo. Oye mwana nanga bilembo. Kasa lembo pesa ka mwana. Azala cha bilembo, shona le yo zala ilembo te. Sara blinga ilembo te. Bon. Bilembo yo zona che yawo. Uzala bilembo. Bon, bande ko ndatu lobi boyi, eza bien de distraction. Ba bandi ba yaka yango, ba che. Tout le monde na lobby. Nini? C'est que ngoma pona osambela nini? Irezana. Ozo mala nini msho, yo bunda. Irezana nini? Tosambela nini nzambe irezana. Tozo okay, c'est ça tu okay. Mama. Bunda ndako. Yo église ka mikolo, zanga na église ngambo. Tokobonda lela ngomba na ndako. Suma ako le chose ngata tiko bonda na ngomba. Toki pona osambela. Tusale lote. Bono to sale loko. Ndezo sabo itu zo kata mabonde. Nazo ke nutala mabarbine. Moi c'est lieutenant Jansi. Akom kulamba awa na mboko ya she. Azo lamba kitoko ya mona ukinuria ala ndingai. Pondu a vitre, buria te. Buria misoti. Madeso a vitre, buria te. Alia utasala hamte mamoto. Frère 5 simba.
tokangi musuna bondele priere suka nzambi tata kola bikamwa soki yote nani mususu shenelelelanga ntango nyonso estafelingoma otikingawa bie osungalingawa bie zombi bodakilanga aleki sasa najikleji wabelo nzambi batira liluba na yo nzambi nakende libosu mafuta na yo turubia mene Freshere toka hii Freshere tuki Amen. Bali za pasi. Yoka singandi na fena yano a. Swana raté. Mais tant swani batu ba pembeni ba yoka ngote. Combien de fois ongana yoka kaya yo. Moi siko anasaka na se mobile atazoloba faut mikitisa. Munene ko sote kina boulevard ba pembe ka lokola yo kitoko ka lokola yo. Baso telengana. Mais mutu azio a valoriser yo atio na ndako. Mais faut penser le comment respecter. Denga na respecter ndeko na yo. Pwani to ko pesa pe muninga kimia. Kaka yo kaka bayo kaka yo yaya. Bango kuna ndao na bango c'est comment déjà ceux qui s'entraînent na yebite na ko pesa ko mbonini. Rapport à na ba pe mazwe na ngo. Kasi ngana zai kuna pa na bango ti. Ebi yaya kuna na simba yaya ke. Obi na simba buzobo mbana ngatika lo sala. C'est meki oyebi ete ngozo kotela ye. Oyebi ete ba pesa mungusu. Emweze belo vana na ye. Yo pe ba peso gaivota. Demweze belo vana. Mais ako bal nanga na batela. Levi, yebi sa ye ke ngana to sala na ko mabuzo bate. Soki na discuter na yo discussion moko boy oyo na mono na sepe na moto discuter na yo. Afini finga ko na sima yaya. Engopi na mwana mutu, ngopi boda ngabe. Chama na kotika finga ngabo seni. Amatreta ngabo simba te. Ngopi menga ne fumenti yezi. Foye saka yeke. Ke simba te ngana obunga na kuna ndako wana. Kuna baye na nga. O kotika na fini na quartier. Oh, eza na ngopi? Eza na ngopi na kotika faire. Foye saka yeke no. Yaya na nga. Attends, ancien boxeur. Gaifota. Ngaso na simbi mungusu na maboko bo maintenant yebite na kosa nini? Gaifota, kendele ka bisusu. Gaifota bisusu. Kendele lisusu kende pour la deuxième. Asa sani. Asa do lobela. Asa bo maye. C'est ça. Tona na lokuta exa. Famille na biso ba ko perdre. Mais famille mungusu ba ko bénéficier. Yena biso fa kende. Na cause de chanter libala na ndeni nango. Yoka na lembi. Na oyaka awa. Gaifota. Nous la lokuta ya exa. Yokenda kuna. Combien de fois soni wako betela ngana yoki soni leve. Modèle qui n'a pas ndako aliba ndeso manke mobile na en tout cas na kokite. Aso que ça va te sauver. Combien de fois ba conseiller bango. Piro libata ntima na sima tutu et tout. Ba ina ndako na ba conseiller bango. Na bofanda boye. Toujours mobile wana okamela ka ba diamba, komela ba gene, ba lotoko. Ngana mela ka semeki na mela te loko mokote. Mobile ana yoka na te zonde mutu mutu okota nzinzi. Pichu malui mkuta ye a PC conseil, mais mobile na ngani ko yoka te mungusu. Na lembi na ngali bala. Trop c'est trop na lembi na mwa muke no bala te no bala c'est meki ukuta mundu na katikati bongo te oza leze ba chakwa leze ngape na luka pe kimia na ngapi to nyesila te na pema pardon lembi na libali opema oyoka ta sunte ya so boy na ndako na bino na luka no bongo na oza studio na ngala ovanda ngamo yo mwasa libala ozongo ke oza studio na yo moko ezala ya wana okomi femme libre les kapa ya Noela Ngoma autaki Chine avec na bakoli Noela daye. Ça y a qui déjà les gars qu'on a aujourd'hui colline c'est y a qui déjà. Na boye ko zongo poske na boye ba charge wana. Les gars qu'on a aujourd'hui colline yo. C'est vrai. Est-ce qu'on est ndako de? Aoya te. Na éviter. Bobo msabino kendo semba lo pardon. Senga mungusu pardon parce que mungusu alobate. Yo de comme tout ça mal à l'aise. Omoni force mobile nanga mungusu atuna senge pardon na 7h 8h. Toko zonga na rando. Ya etali yo. Etali yo. Aoya ngabelisa. Mutanti bazali. OK madame. Ngana ko mettre fin na likambo. Encourage les balles boité. Yo bi muteki na oteli kaza. Boni boye ko. Osobisi mtu makasi. Webi kaza très impoli uta bo mwana na ye. Sina libala so continuer. Boye pété. Etali yo wana. Ozokumisa pe bongo. Na ko mettre fin. Yo ba ko so arrêter. Je l'envoie téléphone na charge wana. Ilanga. Mbote ba petit mbongo. Mbote. Boza malamu hein? Malamu pa ko kila. Naza na posa na solo na bino. Utana posa solo na biso bo ya kwa. On soit na te pardon. La fleur limbisanga pardon. Va ko kila lobate. Ba rater chance. Ça pour ça ba rater na chance hein. Bon, ikambo ezali wa.
naza na besoin naza koluka mwana moko lokola bino petit chéri mpona façonne ye na change ye akoma mwasi moko monene na mboka oyo mpe bato bakobanga ye nakosombele baferme banini bamakambo ebelebele sokoka petit chéri petit chéri papa mokolo eza likambo ya papa te bongo lelo eza likambo ya mbongo soki olingi mwa bana mike oyo ya pambapamba akopesa eloko nini ngai naza na mbongo ebele nani ayebi te nakotombola yo kokóma moto monene mpe nakomema yo meme na kisasa epa mama la reine ayesi yo mpe monene kitoko mpe mboka bakobanga yo pardon papa mokolo bepena pakoki ya likambo ya mbongo mokolo te zelenga na mwa mokawa nakende kozwila yo mwa mbongo moko awa akokela kokumela te mpo baninga na bakibo ya ofunda ngai zelanga mwa mokawa naza kokumela te banda wana zelanga dumara bakongo mpenza yeyeye makambo ya pembe baliaka fo bakongo to baliaka bakwanga na mokili turaturua yelolo elobi ya moninga mama na mokili turaturua lelo elobi ya moninga mama nga kulia bakwanga te fona kota cuisine na lamba banzungu eza likabwa pembe somi vraiment mipanzi comment tu es sûr sauf ouais un seul homme dans ta fou sifandoki nasengi yo pardon mingi lukelanga mwa mbongo nazotonga ndako na lopango mpe naza na posa mpe nasobasoba ngombe na renforce ferme pardon yaye na ngai sisa pardon sulanga baloba mosa pembe azanga lisumu oanga mosa pembe tala masumu soki avimbisi mabundi ta bangungi bakoti na ndako eloba baportugais kada pessoa na cidadele comida takumene takuyana comida takuyana tikwanga makayabu takuyana comida takuyana ora Allô Jonathan, yebisa Igor naye na kapela biso tenga linga biloko ya malewa te bato mosusu balambi mwifi ona oyo na poko nalia te nga biloko na balabala naliaka te na na cuisine na banzungu totike bata mokili biloko ya balabala mwifi naoya zengi na yalia ngana tala abombi te poani faut tu on a sakit est-ce que non
PDG wa Belo Rango Loboko Pete. Mbandaka bani Kongo wasa bana mbandaka de bana jombo bana wendi seki bana bamanya nalataka blouson upamba te mama la reine atangeli kilasi na ye malamu ya mindele naswanyaka nyonso oza na besoin ya laboratoire osalisa baexamen na yo malamu ozoyoka nzoto malamu te nakende mpe nane mpa mama la reine nakende kosalisa baexamen na ngai nayeba nini ezotungisanga mama la reine azalaka monganga akoswani yo kitoko nazo traité maladie lokola mikusa picotement mikuse evandeli na poso kpao ozokwanza lokola moto azobeta kitaka lwambo ndeko nanga mokuse etiaka mal à l'aise mokuse ekoki kolongola yo mosala mokuse ebelisaka banere na butu soki olali moyo olala malamu eza tozokonte batole likolo ya mokusa ezoki biso pembeni ya baninga bakokanisa ndo oza na maladi moko ya mabe soki oza no bien me mokusa wana babwakeli yo pese wana ezotia yo mal à l'aise nga mama la reine azosisa mokusa dans l'immédiat na 3 jours mokusa surtout na batashe ekei mutu oyo mokongo ebukani yo na 33 vertèbre mwana mongala azotonga bavertèbre nyonso nazosembola yo mokongo komi na bopikiliki bwa bokundu bwa nzoto bwa yo somba birin wana omoni ambassadeur de la paix asimbi azolakisa mela birin wana eza anti-hémorroïdaire eza kisi moko mwasi akomela mobali mpe akomela ezala mwana na asubaka na mbetu melisaka ye birin ekokata masuba wana ezala mwana aza na peti akolia malamu te melisa ye birin eza na produit chimique na kati te eza mbuma kasa misisa lokola jeneta lotake tumba mama la reine elibino ba episi mwana mwasi ozala penda lontela soki oza na episi oningo epise ya kaka epa mama la reine moto obimisa badetail nyonso eza te na tv yo moyebi apres ava kobongisa bino bataille nasali bino maputa na kombo kimisa mbanda ntango olati liputa oyo mbanda azomona tension akoti tinel eza na prix moko promotionnel bacouleur nyonso tu ezali boya na cabinet liziba betesda okozwa cabinet mama la reine wapi okozwa ngo na commune ya Matete na quartier Ngilima 1 numéro 25A okokita na arrêt mama la reine mwana mongala cimentera béton cabinet moso okozwa ngo wapi na Brazzaville na rond-point Mongali na rue Dieu numéro 57 na avenue de la Paix kuna Hortense Balengo la moyenne munene mosa béton na bonzala parce que birin bako livrer yo maputa ya béton mususu okozongo na Congo Central na commune ya Nzanza Molakisi na ville ya Matadi okozongo na galerie Tona so komi kaka na rond-point Nzanza tuna galerie Tona neska cabinet ya mama la reine mwana mongala ezwami na ville ya Matadi numéro na ngai ya télévision ezala ya Kini ezala ya Brazza ezala ya Congo Central yango wana na se ya Itamboiki yamba beto angata bire baba kozapete chaîne des moko 1000 effets TV la chaîne des opportunités 1000 effets TV la chaîne des opportunités babi kozapete kopalanga no pété babi so kozana théâtre no moko ya bien ya qualité olingi pe les chaîne moko ya bien ya qualité émission moko boya bien ya qualité so kozana publicité na yo émission na yo vous en possédé la chaîne vous a qualité pe on a chaîne mo ya bien et puis ça va film mo bien de gandi na bima na TV c'est que faut que tu na pena na 1000 effets TV ko za pena onte moko chandira wa Belo Rango do ça na yo panique ça ka 1000 effets TV chaîne moko makasi chaîne moko ngepimisa sous artiste chaîne moko ya qualité mo ya kitoko donc so
olingi na théâtre na yo tala me yebana émission na tala me yebana c'est que faut que maman na mi effet TV bana ye moko muta yamboye me Chandira ou Abel Laurent donc c'est la plein de mots ouais normal boya vous zappez ti donc boya vraiment donc Fedelo kwa industriel